chaîne qui vous édifie. Ete aleka nako investir mopakolamina na ye. Nous approchons na temps moko ya bouleversement papa. Pongana lobaka ke mosala na nzambe ezali business te to keba to bongola mitema. Mosala na nzambe ezali te sika moto ake kolone langa na ye po abanda ko comment on dit abanda ko rançonner bato abanda ko mema escroquerie liboso mais parole vivante de la vérité a sauté yango te to sala keba. Ce qui te le kakaliboso na bana na nzambe, moi je dis intérêt na ngai kaka ezalaka moko bana na nzambe ba yoka message na kola ba bongola motema. C'était monstrueux. Nkola azako beta, c'était pengongezo beta. Bato nyonso ya misala mabe, bato nyonso ya misala molili, ba bongola motema. Po milimo na bana na nzambe, milimo na peuple congolais enyokwa mimingi. Pe papa tango vision na ekoleka na zongi place na zalaki na tuni monje motuna. Mais oyo nazomona wana na kombo, okomboli, na carte yango ndeza kongela, limbolela ngai. Abandi koloba ndenge nazalaki koloba tout à l'heure te kola lobi ngongana ko kombole koki ngongana ko torsionner koki Yahweh moto na mbindo te il n'entrera chez elle moto oyo azali suye te moto azali na idolâtrie te moto azali na ekobo te moto azali na masumu na mabete mais Bible lobi il n'entrera chez elle que ceux dont le nom sont inscrits dans le livre de vie de l'agneau. Papa tango ngai na eko mona bibembe nyonso wana na se papa nazoyoka mongongo moko ezoyebisa ngai na mboka Congo nzamba ko frapper na kati na église nzamba ko frapper pardon même basali na ye na lobi nkolo message eza kilo likolo na ngomba après vision ya liboso na uti kotalisa bana na nzambe makambo na mona ki papa ezalaki somo papa nkola lobeli ngai na tina na banganga to na tina na bandoki nkola lobeli ngai nazalaki koloba na ebandeli ete na tina na basali na ye nkola lobeli ngai papa na tina na bapoliticien nkola aza kokebisa d'une manière ou d'une autre mais bandeko balingi koyoka te kasi nkola lobi ete mieux valait mpo na yo oyoka te pe oyeba le chemin de la justice te que après l'avoir connu osala nini opesa yango mokongo pasi mingi na bato ya lolenge wana. Papa tango vision ane ekolongwa liboso na ngai ya etape ya liboso na poasa eloko nini eko salem papa na ekomona une armée toujours dans la nuit armée wana ezalaki somo parce qu'il y avait des cavaliers donc cheval bazalaki ebele pe cavalier mataki likolo ya cheval wana une armée mais ce qui m'a fait peur c'était une armée de feu ozomona cavalier na ye punda bazongala bazopela moto tala bango ebele mulongo côté nazalaki j'ai transpiré na komi ko lenga comme d'habitude mais HP Media, la chaîne qui vous édifie. Merci Nkolo a Pambolo ya mingi nakanisi na introduction ya maloba na yo olobaki eloko moko ya motu ya ete tozalaki na ngomba pe kokita na biso esengelaki toya kosolola lisusu na libota na bana na nzambe kasi ya mibale na koloba boye omoni mokumbi mutuka oyo azali na bwanya pe mayele nakanisi ete yambo aleka na kodemare mutuka na ye eza na baprincipe moko esengeli aveye na yango akotala nano soki na moteur na ye wheel de frein ezali malamu akotala nano na moteur na ye soki carburant na réservoir ezali bref akomeka kosala mwa analyse mwa checking général ya mutuka soki amoni ete biloko nyonso ezo répondre na banorme nde akoleka na kodemare mutuka pe akokende nini nalingi naloba par là nayebisaka bino mikolo nyonso ete mokili oyo tozwami tozali kotraverse tango na suka tango moko mipepe na moyini satani ezali kosufle makasi voilà pourquoi nakoki koyanola na motuna moko te pe nakoki kosala eloko moko te soki natie nano nzambe liboso te elingi kolimbola ete nasepeli tobondela nzambe oyo apesaka bwanya mayele discernement oyo ezali correct mpo aleka na kosunga tokambama na ye na ebandeli kino suka mpe toyanola malamu na mituna ya bandeko
Celui qui vaincra sera vêtu de lin. Son nom restera dans les livrets de vie. Non, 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 jamais ne passera la parole de Dieu, jamais ne passera. Oh non, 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 jamais ne passera la parole de Dieu, jamais ne passera. Oh, pourquoi s'attacher à ce qui passera? Venez en Jésus et vous aurez la vie. Non, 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 jamais ne passera la parole de Dieu, jamais ne passera. Ya solomo santo na Israel nzambe oyo avandi bisika bileki likolo mokolo na lelo ezali mokolo na esengo tozali kopusa na lisusu liboso na yo nkolo soki tozwaka libaku ya kopusa na liboso na yo ezali mpona bolingo ngolu mpe mawa na yo mpo tozali bato na masumu tozali bato na masumu mpe kolanda na mabe na biso mabunga na biso. Nous ne méritons même pas d'être appelés tes serviteurs. Kasi soki tozali kobianga mabana na yo de bien aimé ezali mpona ngolu bolingo mpe mawa na yo. Yango nkolo tokoki kobandelo komoko te soki tokotya yo au centre na makambo oyo te kotanga mabunga na biso lokola nyongo te. Limbisa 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 mabunga na biso nyonso tosalaki epesaki yo lokumu te. Yesu limbisa biso mpe oyo tozali kofungola mitema kolimbisa taba oyo tolaka bambula na bambula eleki ete tokolimbisa te lelo tozali kofungola mitema na biso mpe kolimbisa bango po ete yo mpe mawa na yo ekokisama likolo na bomoi na biso. Nde tozongisi ngonga oyo na maboko na yo. Banda na biso mpe okosukisa na biso. Zala na biso lokola alpha mpe okosukisa lokola omega. Tika ete nkolo bwanya mpe mayele eute epai na yo oyo tokoloba euta na makanisi na biso na bomoto te. Yesu biso tolimwa kasi bonzambe na yo nemonisa makati na biso mpe mosika na biso ezali mipepe na moyini satane mpo nayebi ete epai basantu basangani mpe epai baoyo yo bazali mpona kopesa message na yo moyini asepelaka te. Yango tika ete makila na yo nkolo eleka na kojinga biso banso ndenge tozali na esika oyo ezala mosali na yo ezala journaliste ezala cameraman ezala ndeko akosunga biso na lecture ya baverset biblique tojingama na makila na yo bange na lola na ntumba banjinga biso mosika na biso ezali mabongisi na molili na kombo na nkolo Yesu totondi yo tokomisi yo lokumu ezonge epai na yo na kondima tobondeli mpe tolobi amen. Merci nkolo aleka na kopambola mpona motu na wana. Réponse mpona azala mokuse kozala non non mpona nini mpo nakanisi na émission utaki koleka tolekaki personnellement nalekaki na kolancer un message na bandeko nyonso oyo bazali porteur ya révélation moko divine ya message mpona mboka Congo plus bao bazali na kati na mboka soki moye kokaki kozala toleka na kokutana mpo moni bandeko mingi bazali kolanda biso nombreux sont traumatisés. Alors na ba message ya solo na ba message ya lokuta en tout cas tellement que nombreux sont traumatisés bazali situé te yango tosengaki na bandeko bazali porteur na message mpona Congo na komikitisama nyonso tokutana tobondela nzambe mpo toleka vraiment na koéclairer mpe kositue baoyo baza komitongisama. Mais nakanisi malheureusement na joaki ata suite ya ndeko moko te mais etungisi ngai na eloko moko te nakanisi ete objectif na biso ezali ete tokende liboso mpe toza kokoba kolaleka na kopambola mpona motu na wana eki na koéveille conscience na ngai na likambo moko nakanisi na mois ya décembre ntango tobandaki na yo nos toutes premières émissions nazalaka na langage moko koloba ete oyo amoni prophète Jonathan oyo plutôt amoni révérend pasteur Jean-Patrice Bosoki amoni prophète Jonathan nalingaki na limbola na maloba wana ete omoni papa temps na ngai ezalaka trop compliqué mpo na répondaka à chaque moment na appel na nkolo likolo na ngomba. Ça c'est de 1.
Et des deux, pendant cette période-là, nazalaki difficilement joignable, difficilement. Yango nazalaki kopesa priorité pa ya révérend po ete soki moto azali na posa ya kokutana na ngai akoki kobenga révérend peta ngai na kokita na ngomba ou soki tokutani na révérend ndenge tokutanaka kati na mosala na Nzambe akoki kokomisela ngai sango wana ete voilà mosakoli ndeko songolo pakala azalaki na bosenga na yo mpe kaka na nzela na telefone na révérend ndeko pa kokaki koleka na kozwa ngai. Mais quand même depuis un certain temps kola lekaki na kosunga naza joignable nakanisi ete bamingi mpe bazobenga yo bazoleka na kozwa mpe nimero na ngai nakanisi bamitungisama te ata bazwi yango directement epai na ngai moko te epai na yo mpe journaliste ozali mieux placé mpona kokommunike yango nkolo apambola bandeko. Nayebi ete motuna wana ezali kitoko makasi mpo à chaque fois que bandeko baza na besoin kozala éclairer na eloko moko esengeli koapporter bango éclaircissement parce que Bible elobi ete vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Ya solo on akoki koyanola na motuna wana ezali ete révérend Jean-Patrice Bosoki azali mosali na Nzambe. Ya solo omoni des fois basali na Nzambe bazwaka libaku ya kokutana kaka na kati na cercle wana ecclésiastique ya mosala na Nzambe. Kasi ngai na révérend Jean-Patrice Bosoki tosambelaka église moko te azali na église oye aza na milimo akambaka ya solo ngai mpe nazali koexercer mosala na Nzambe epai o nkolo atie ngai nasala mosala na ye. Kasi ezali kaka na cadre ya mosala nde tolekaka na kokutana wana ya liboso ya mibale nakanisi ete ntango nazalaka nanu na libota epai ya baboti révérend Jean-Patrice azalaki mpe kovanda toujours dans les quartiers na quartier oyo famille nanga biologique bazali kovanda kino lelo nakanisi na circonstance wana mpe tolekaki quand même na koyebana. Mais en ce qui concerne kikobondela esika moko na ye te tobondelaka esika moko na ye te nkolo apambola mpona motuna wana nakanisi likolo na ngomba nazwi ntango ya korépondre na appel na nkolo. Mais nalingi nakota mpe nasengi ete na maloba bien sûr ndeko moko na moko afongola matoi pa yoka ngai papa nalobaka mikolo nyonso ete je suis le plus moindre de tous mpe ngai ntango nalobaka na obligeaka moto moko tandima ngai mpona ntango na Noe azalaki konganga me tala nde bato bazalaki kofinga ye tala tato ya libandi alangwe masanga baninga batongaka masuwa pene na ebale me ye azomata na ngomba akende kotonga masuwa yango mai yango ekouta wapi ekozwa masuwa emema yango papa me ntango lisakolo ekokisamaki eza baoyo bazalaki kofinga ye nde babimaki bavéritable idiot et imbécile bango nde bavivaki pardon bamonisamaki ete bazalaki vraiment bazoba ya solo elingi kolakisa ete papa tosakana na makango na yo sakana na mbanda na semeki na yo me maloba na Nzambe basakanaka na yango te naza na pasi na motema papa na makambo o nkolo atalisi ngai mpe azongisi ngai alobi ete kende loba yango lisusu ata makambo mosusu deja toloba yango malobi sakola yango lisusu papa Nzambe alingi biso mingi mpo makomi elobi ete Nzambe asepelaka na kufa na moto na masumu te yango atikelaka moko na moko ntango aleka na koyoka maloba mpe kosala nini kobongola motema. Tala papa Congo ezali mboka moko oyo nkolo azobenga yango un pays de référence po nkolo soki aponi mboka Congo ezali pamba te po à partir ya mboka Congo papa le monde sera éclairé ekoleka na komema rayonnement moko mpona koéclairer la terre entière. Pasi oyo tozovivre na Congo beaucoup de gens ne le comprennent pas mais tika na biso eloko moko oyebi mai bakangelaka yango nzela te omoni même lave ya volcan bakangelaka yango nzela te parce que mai soko kangeli yango nzela lave ya volcan ntango ekweyaka edétruisaka tout sur son passage. Quand le peuple congolais ont les jours au jour, l'icône ngomba kola zotali sangay une légion de gens qui s'élevaient. Quand le peuple congolais papa, mon kolelo kwane ko se manifester à 100%. Mon côté en Afrique a contrôler quand le peuple congolais. Parce que ce peuple a tant souffert dans le monde papa. Peuple congolais comme humilié partout dans le monde. Le peuple n'a même plus de valeur dans le monde. Au komi o kene namboka ah congolais, ba komi ko zo lokola na éviter un animal. Papa, je vous le répète encore, Mukolo Kanda a peuple congolais qui s'est manifesté à 100%, non seulement l'Afrique centrale, non seulement l'Afrique australe, mais l'Afrique et certains États du monde et collé kana kozala sekoué. Ya solo na zui tango ya kosolo la Nzambe makambo mwa mingi likolo na ngomba. Nkolo aleki na kotalisa mwa mingi. Ya liboso peut-être yo moko kozala surpris
parce que na makambo o nkola leki na kotalisa ko alors bana na nzambe balanda ngai na bokebi papa pona lobaka mikolo nyonso tango biso tolekaka na media pona kopesa sango malamu banganga balandaka biso bato ya misala mabe balandaka biso toute nature de personne balandaka biso mais message oyo ya liboso nkola sololi na ngai ezo concerné ba auditeur na ba téléspectateur ezala azali mwana na nzambe ezala azali serviteur de Dieu ezala azali mopagano ezo concerné plus bango. Voilà pourquoi papa yambona kota na message wana na koloba lisusu eloko moko papa nakosepela mingi ndeko nyonso oyo akoki kosepela kobenga kokota en contact na biso azwaka mpe ntango akobondela nzambe azwa ntango akobondela nzambe soki amoni ete nzambe na ye molimo na nzambe econvaincre eke aleka na kobenga biso nzambe azwa lokumu aleka na kobenga biso tokosungana na ye na likabo oyo moke nkola aleki na kotia kati na biso kasi nini esalemi likolo na ngomba papa na ngongo nazosolola na yo sante eza koningana meme miso nazomona malamu mingi te ezotungisa makasi kasi nalobaki ete mpo na sango malamu napesaka o témoignage awa na pota ya opération ya 2 semaines me nkola alobi kende koteya natelemaki nakendaki na teyi yango nalingi nafungola mpe parenthèse moko mpo bandeko mingi bazomitungisama omoni papa lelo bandeko bakoki komona prophète Jonathan peut-être ye moko azokommunike message na nzambe peut-être bamoni révérence apembeni na ye te bamitungisama te mpo soki admettons ke nzambe apesi prophète message alobi kende loba toyebi biso nyonso ke révérend azose préparé mpe na ordination na ye sikoyo ngai na kovanda kaka nazela ti ordination ya révérend eleka na kosila mpo ngai nakomisa message na nkolo bo soki sikoyo likambo esalemaki ya mabe nakozala juge na nzambe yango esengeli bana na nzambe bazala quand même na discernement na point wana papa likolo na ngomba nazalaki koloba nini esalemi na zalaki kobondela nzambe mokolo ya liboso vers 19h30 tango nazobondela nzambe nayoki malili na nzoto tango nayoki malili na bandi kolenga nakanisaki peut-être ke eza baefe ya malaria nde ezalaki kotungisa ngai na kolenga nakomi koyoka mutu kilo na poisa nakomi komona une brillard liboso na ngai. Quand je parle de brillard, je pense que les gens me comprennent. Alors na brillard wana ce qui m'avait beaucoup plus interpellé nazomona yo moko ozo tenir une émission papa la nanga malam nazomona yo moko assis dans les néants na yebite zala ke sikanini moyambaki bandeko mibale bandeko ngo na yebi bangote na mona pe bangote alors ozalaki ko interviewer bango et loko moko e atira kingai oyebi sinde komoko tango zo interviewer obi papa en tout cas boleka na komitungisa mate po toyebi ete bandeko mingi na ba commentaire na bango après avoir suivi l'émission bazo finga bazo critiquer bazo loba n'importe quoi po na bino basali na nzambe mbala moko na matoi na yoki mongongo moko makasi koloba na ngai est-ce que oyoki na motema na lobi nkolo na yoki nkola bani mbala moko ko instruire ngai po na bana na ye papa vous savez na lobaka toujours hein ce n'est pas le diable qui vient vers nous, mais c'est nous qui allons vers le diable. Oui. Nalingine expliquer yango. Ce n'est pas le diable qui vient vers nous, mais c'est nous qui allons vers le diable. Yoka eloko nini nkolo aleki na kosola na ngai likolo na ngomba pona bandeko nyonso oyo mosala na bango ya ko poster ba commentaire moko ya kufinga basali na nzambe bandeko nyonso ya kotonga papa oyebi tolobaka mieux faut babenga yondoki kasi bakuta ozoloka te. Mais Dieu aime les sorciers, papa, mais Dieu n'aime pas la sorcellerie. Dieu aime les impudiques, mais Dieu n'aime pas l'impudicité. Et là, on a tout compris. Likolo na ngomba nkola eko pesa ngai référence moko. Na ko sepela ndeko moko tozana ye awa, atanga référence wana ngana kokoba na maloba na nzambe. Référence ezali na livre ya Nombre chapitre 12 tokobana na premier verset kino na 14e verset. C'est 1 à 14, la Bible nous dit: Marie et Aaron parlèrent contre Moïse au sujet de la femme éthiopienne qu'il avait prise. Car il avait pris une femme éthiopienne, ils dirent: est-ce seulement par Moïse que l'Éternel parle? N'est-ce pas aussi par nous qu'il parle? Et l'Éternel l'entendit. Or Moïse était un homme fort patient, plus qu'aucun homme sur la face de la terre. Soudain l'Éternel dit à Moïse, à Aaron et à Marie: allez vous trois à la tente d'assignation. Et ils allèrent tous les trois. L'Éternel descendit dans la colonne de nuée et il s'éteint à l'entrée de la tente. Il appela Aaron et Marie qui avancèrent tous les deux. Et il dit: écoutez bien mes paroles. Lorsqu'il y aura parmi vous un prophète, c'est dans une vision que moi, l'Éternel, je me lèverai à lui. C'est dans un songe que je lui parlerai. Il n'en est pas ainsi de mon serviteur Moïse,
Il est fidèle dans toute ma maison. Je lui parle bouche à bouche. Je révèle à lui sans énigme. Et il voit une représentation de l'Éternel. Pourquoi n'avez-vous donc pas craint de parler contre mon serviteur, contre Moïse? La colère de l'Éternel s'enflamma contre eux, et il s'en alla. La nuée se retira de dessus de la tente. Et voici, Marie était frappée d'une lèpre, blanche comme de la neige. Aaron se retourna vers Marie, et voici, elle avait la lèpre. Alors Aaron dit à Moïse, « De grâce, mon Seigneur, ne nous fait pas porter la peine du péché que nous avons commis en insensé, et dont nous nous sommes rendus coupables. Oh, qu'elle ne soit pas comme l'enfant mort-né, dont la chair est à moitié consumée quand il sort du sein de la mère. » Merci. Donc le verset 13. Moïse s'écria à l'Éternel en disant, « Ô Dieu, je t'ai pris, guéris-la. » Et l'Éternel dit à Moïse, « Sinon, mon père lui avait craché au visage, ne serait-elle pas pendant 7 jours un objet de honte, que soit en enfer enfermé 7 jours en dehors du camp, après quoi elle y sera reçue. » Le verset 15. Donc le 14, j'ai déjà lu, le verset 15. Si papa, tolandi biso nyonso lecture oyo ndeko auti kotanga. Nalobi bien ke wana ezali référence o nkola lekaki kopesa ngai likolo na ngomba. Tout à l'heure wana papa nazali koloba wana ezali première vision. Avant na koma na o etali mboka. Wana ezaki ya liboso. Papa, maloba wana ezali clair noir sur blanc. Mutu nyonso ayoki yango. Nakanisi ngai nazolimbola pe nazokommunike message na Nzambe par rapport ya première vision o nkola talisaki ngai likolo na ngomba. Bible lobi ete mon peuple périt par manque de connaissances. Lelo makambo mingi tozali ko vivre na ba famille, na société, na mabota na biso. Pe par manque ya discernement to komi ko kanga bandoki. Tata mwasi ndoki, nokondoki, songolondoki. Mais tozobosana ke quelque part papa biso mokonde tozali bandoki ya liboso ya bomo ina biso. Voilà pourquoi tant nazoloba ete c'est le diable. Non qui vient vers nous, mais c'est nous qui allons vers le diable. Peut-être bamingi basosoli yangote. Touti ko tanga référence biblique et pas inandeko référence on ko la pesa kinga ilikola na ngomba papa. Lelo basal na Nzambe nous souffrons. Nous souffrons papa na ba insulte na ba injure. Mais ngai papa dans mon éducation, oh banda ko finga du matin jusqu'au soir na mutu kino na makolo. Moi ça ne me fait ni chaud ni froid bima ekota ka bimi na ngwa. Ça ne me fait ni chaud ni froid. Mais elokotoye bakate papa, tango zo porter ta main des insultes, likolona oyazali un vrai oin de Dieu. Ozo bosana ke yo moko ozo attirer malédiction na bomo ina yo. Peu plus grave malédiction na peut-être ko suka na yo moko te, mais ekolanda même ba innocent ba descendance na yo. To ti kotanga maloba na Nzambe awo. Papa, ezana ndeko moko na lingaka mingi, ndeko ana nyokwama. L'évangéliste Roger Baka. C'est un frère que j'aime bien. Agno quoi manaba insulte. Batuko fingaye, mato imila. Papa, je me demande dans ce monde, les gens n'ont plus même le respect pour les serviteurs de Dieu. Bato basali susu na ebite soki bato ngo basalaka ba décorateur soki nini ba mona kaka mato ya batu miso ya batu ko finga nazalaki même surpris. Et ça n'a ndeko moko pasteur aya le prophète. Est-ce que tanga ka ba commentaire oyo na le papa nazana temps on a té. Moi mon temps c'est plus d'être devant la présence du Seigneur. Alobi na meki ko tanga ba commentaire ba misusu ba le prophète azalo kola un rwandais alobaka lokola oui alobaka lokola un sango mais na lobi za mabete ba rwandais baza bato. Papa totika ko semer trouble au tribalisme kat na mitu ya bato. To utaki koloba wa ete Dieu aime les pécheurs. Mais Dieu n'aime pas les péchés. Au contraire, les dirigeants na biso na mokili nde balingi pe baza koluka exactement bazwa ko kotisa biso na ba trouble na ba conflit. Mais na ba konzo baleka tozalaki komona un Congolais abali une Rwandaise abali un Congolais et vice versa. Nous sommes tous fils filles d'un seul père d'une seule mère. Mais ba kambi na biso nde bazoluka ko kotisa ba esprit ya ba tribalisme ya makambo kili non to éviter eloko wana. Papa, ndeko nango nazalaki koloba agno kwa mibutu pe moi. Batu bakobanga tate que c'est un serviteur de Dieu. Oh matoi milai, oh boye menami tunaka. Oh prophète to ako azamu mais papa, la cadette de ma famille a 86 kilos. La cadette de ma famille pèse 86 kilos. Soko tali na kokota kat na même 4 fois. Mais nandima ko nyoko la nzoto nanga pona mosala na Nzambe avec 3 opérations que j'ai déjà connues.
pona bandeko nyonso wana nkola alobi nini papa touti kotanga référence awa na Bible tala Moïse mosali na Nzambe pe Nzambe azalaki na confiance makasi po ayebi ete Moïse azalaki moto azalaki kotambola kati na kotosa ye. Moïse Bible elobi ete c'était une personne humble azalaki na komikitisa. Mais kaka bandeko na ya famille moko papa, j'ai vécu ça dans ma famille na kolobango tout à l'heure hein. En tout cas bandeko baza na vie wana soki bakotika kofinga basali na Nzambe te ba malédiction kolanda bango. Moi je ne prophétise pas les malheurs sur quelqu'un mais baluka koyeba te zo uta wapi bango moko bandoki ali boso papa. Bible lobini l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre famille. Myriam na Aaron est-ce que bazala ki ba paya vis-à-vis na Moïse bazala ki ba paya te bandeko na ye propre zuwa ekoti critique bandi. Est-ce que kaka na monoko na Moïse nde lisako lekokiko kobima tala déjà maloba wana Nzamba yo papa soki Bible lobi ete ne touchez pas mes oins Nzamba ebi pona nyalo bakabongo ne touchez pas à mes oins Nzamba ebi pona nini po nkolo likolo na ngomba ebisinga ete bana na ye mingi na sena moi bazali victime ya ba malédiction à cause ya ba erreur na bango moko mais sans se rendre compte. Vous trouvez normal papa que même dans une église okomona ba mama basangana quelque part po batonga kaka bandeko na bango okomona ba papa okomona basali na Nzambe okomona ba bien-aimé ba sœur et frère en Christ papa songi na kati l'église elobi na ngonde ko frère Patrice j'ai cherché l'église je l'ai trouvé dans le monde et le vice voilà et vice versa confusion papa oyebi nazo continuer na message on a koma na mboka moko na Wangata na Équateur na communauté moko ya Sebeko. Maman moko helanga mwana na ye po ya mwasi po na bondela na tina na ye. C'était une jolie fille, azala qui vraiment brune comme une métisse. Mais eloko e kamwisa kingai tangu na tali mwana wana papa munoko na ye ezala ki limbisanga de l'expression ezala ki lokola kana pêche. No otali les lèvres ezala ki tia wa lokola ndobo zwaka nango bambisi na mai. Siko tangu na tali quelque part interpella kinga na motema non je ne peux pas m'azarder à prier et à kobonde la mbala moko et sengeli na zonga nanu na simana tu na Nzambe likambo nini mwana abotama boeto nini na bozwi tan kobondela Nzambe après na ye ko interpeller mama na ye nalobi mama est-ce que mwana na yo abotama boye alobi te papa mwana abotama boye te d'ailleurs azalaka intercesseuse na église to comprenate akoma kaka boye pona nini ngape na zwi tan kobondela Nzambe. Qu'est-ce que Dieu me dit papa oyebi baninga batonga kata na maloba esobi mata na monoko mais ye intercesseuse kotonga na kaka na mbebo kaka boye geste kaka na mbebo. Or que Bible le biete on ne se moque pas de Dieu mais le kola yeka kambebo na komisa ngo le kola machine dactylo akotonga basali na Nzambe kanda na Nzambe pe yeko kwea likolo na yeka kambebo wane komi le kola banyataki yango na tracteur e komi molai papa basakana kana Nzambe te sakana na camarade na yo na mbanda na yo na semeki na yo mais c'est lui qui est oint par Dieu. Attention kolo na ngomba beti sete alobiete bana mingi ya Nzambe basali kotambola sous des malédictions à cause ya maloba mabe vis-à-vis ya bapakola minaye na zongi na likamo na Miriam tala na kanda na Nzambe Nzambe aki ko frapper Miriam na lèpre pe malgré que Moïse ayaki ko senga mawana Nzambe mais papa Dieu ne se répand pas de sa parole hein? Dieu n'a kopesa témoignage ya ndeko nanga moko papa moko po bososola ete oyo vraiment Nzamba chelo boko na ye likolo na faites très attention papa malgré pleurs ya Moïse supplication mabondeli ya Moïse mais Nzamba loba kinini Miriam akozela kino une semaine hein, et le kana kokoka papa ngai leki na ngai moko une grande fille de 39 ans actuellement papa moko mama moko na uta mosala na Nzambe un jour nazozonga na komi na kitamo magasin parce que wana ezalaka lokola Carrefour à diable on n'a jamais compris place wana transport ezalaka toujours difficile depuis l'époque de Mobutu kino lelo il s'il faut bokomi 15h 16h les transports et pratiquement ezalaka lisusu te papa mbule kanga wana na polaki tellement na mbula na bandi ko yape makolo lokola na lingana ngape ko tambola makolo awo na komi na porte wana quand j'étais encore en famille na toke na porte ndeko moko aeko fungola okolimbi sapo lingala na ngeza mpe na mabaku eza mwa pasi merci nkola pambola yo alors papa tangu ndeko ayeko fungola porte ezalaki ndeko na ngai ya mwasi wana une grande fille pe au moment où je vous parle cette fille n'est pas ici mais papa soko talie na kokota kati na ta 7 fois aleki na mama abota biso na monene siko na ebite njota prophète ngo rwandais encore
nayebi te bon kola azwa lokumu mpo ngai nakolobaka bakofinga ngai mpo na yesu e aleluya amen o bakochola biso mpo na yesu e aleluya o amen lokumu mpo na yesu e aleluya amen papa ata babandi kofinga ntongo kino poko balongoli nini na bomoi na ngai yango ndeko mosali na nzambe nakosenga na yo ata bafingi yo na ntina na sango malamu ata bapesi yo badescription soki physique soki ya ndenge nini bacaricature kosilika te kotomboka te koba na vision na yo. Ça ce sont les œuvres du diable. Azoluka a égaré na vision na nzambe mais demeure dans la vision de l'Éternel. Pour Satan a petango za komona ete la promesse na nzambe linge kokisama kata bomo ina basali na ye atindi kaka toujours bitumba to demeurer fidèle na nzela na nzambe. Papa ndeko aye kofungolela ngai porte tangu ndeko atali ngai amoni ke nazalaki vraiment mouillé akomi ko se moquer na ngai yango yo prophète vraiment opusa kaka kotambola makolo olembaka te kaka bible papa esalaki ngai pasi na motema mais je n'avais rien dit na koti na ngai na ndaku nake kobondeli na mabondeli wana naza toujours na message na nzambe mais nazopesa ba exemple pratique na première vision nazalaki nango na ngomba papa kolo aye kotalisa ngai na mabondeli a cause ya maloba oyo ndeko na yo alobi je vais la frapper pena ko frapper yo prophète ko meka ko sengela ebolimbisi te soko meki ko sengela ebolimbisi na yo na ye vous allez participer ensemble na etumbo wana mais papa ndeko nanga mwasi wana zaki na mayele moko extraordinaire azozwa ba 80% na 6e des humanités mais vous imaginez que à sali 4 ans azwa kate à chaque fois qu'il y a un examen d'état azozwate mais la famille s'était dit mais ça c'est la sorcellerie ou la magie il fallait que la famille puisse siéger nani ndoki to comme le kola na éviter histoire ya Jonas qui nous attire ses malheurs mais ngana motema na yeba ki likambo papa ezala ki ko salanga ipasi nazole la butu pe moi pe après 4 ans même le Seigneur a remarqué que nazala ki suko ko sala mosala na malamu te na mawana nzambe dans le après 4 ans Myriam koto malamu une semaine mais ndeko na ngai papa moko mama moko makila moko 4 ans sikoyo oyo bazo critiquer basal na nzambe oyo bazo finga ngana bango makila moko te ngai na bango papa moko mama moko te papa on se moque pas de Dieu à la 5e année nzamba ekotala yo ki mawa alobi na longoli etumbu na pende kwa ke ko sala examen d'état elle a brillé avec 78% na examen d'état na latin philo papa oyebi ke nkola ekotali sanga ya ekoloba yebisa libota na ngai minoko na bango na pesa ki bango po baleka na kosanja la kombo na ngai kasi po baleka na kofinga ba oya ngai te papa tolobi yango malamu bakuta yo na mabete ata bazo finga yo soki bakokuta na mabe wana te en tout cas il n'y a pas de quoi se déranger en tout cas nkolo insista ki mingi na point wana toke ba po ba malédiction ezolanda biso ba malheur ezolanda biso à cause ya maloba Bible lobi la vie et la mort sont au pouvoir de la langue alors ce qui peut-être ndeko atali émission moko amonika sepelité na place peut-être à poster commentaire moko ya malonga te pona kofinga mosala na nzambe tala kaka tika na yo kende un point très ngai na komisi message na nzambe na longoli te na bakisi te na sepelaka na bandeko na biso basango balobaka oyo aza na mato ya koyoka ayoka yambo na koba na vision ya mibale soki motuni ezali nde naleki na kokoba nkolo apambola yo kola pambola oyo ya mingi na mosala oyo ozali kosala mpe nkolo aleka na kopambola basali na ye nyonso bipai nyonso bazwami oyo bazali vraiment kose sacrifier na lolenge nyonso po ete sango malamu ekende liboso nayebi ete papa ndenge tolobaki la fois passé likambo na mboka Congo ebandi kolobama lelo te ebandi mpe kolobama kaka na ngai te eza na basakoli mingi tant national ke international bazoloba na ntina na yango baoyo ya libanda mpe baza na bango na nationalité congolaise te nkolo mpe azosala ete bazoloba na ntina na mboka na biso yango toleka na kozala attentif mpo tozotambola malembe vers des événements likolo na ngomba après vision ya liboso na uti kotalisa bana na nzambe makambo na monaki papa ezalaki somo papa nkola lobeli ngai na ntina na banganga to na ntina na bandoki nkola lobeli ngai nazalaki koloba na ebandeli ete na ntina na basali na ye nkola lobeli ngai papa na ntina na bapoliticien nkola aza kokebisa d'une manière ou d'une autre mais bandeko balingi koyoka te kasi nkola alobi ete mieux valait mpo na yo oyoka te
pe oyeba le chemin de la justice était que après l'avoir connu osala nini opesa yango mokongo pasi mingi na bato ya lolenge wana papa tango vision wana ekolongwa liboso na ngai ya etape ya liboso na poasa eloko nini ekosalem papa na ekomona une armée toujours dans la nuit armée wana ezalaki somo parce qu'il y avait des cavaliers cheval donc cheval bazalaki ebele pe cavalier mataki likolo ya cheval wana une armée mais ce qui m'a fait peur c'était une armée de feu ozomona cavalier na ye punda bazongala bazopela moto tala bango ebele mulongo côté nazalaki j'ai transpiré na komi ko lenga comme d'habitude nabi mais nzambe oyo makambo nini lisusu ngai nazomona na ye koyoka mongongo moko ebisi ngai mwana na moto ko bangelo ko moko tete si yo sa ko bondela pona mboka na yo kongoti ko bana ko bondela mais tala siko nini ngai nalingi natalisa yo papa cette armée que je voyais bazala ki koyana lombangu alors se retrouva ki na champ de bataille moko na champ de bataille wana batu bazala ki ko bunda na bango nazomona mais nazoyeba te bitumba wana ezala ki affreux. Il y avait des cadavres, je pouvais voir des cadavres dans ma belée. Mais eloko bangi sakinga papa. J'ai vu des cadavres que j'ai reconnus. Parmi les cadavres, papa, j'ai reconnu certains serviteurs de Dieu. Parmi les cadavres, j'ai reconnu certains politiciens. Parmi les cadavres, j'ai reconnu certains enfants de Dieu. Na somo na eko ganga. Tango na gangi na fungoli misu na situki. Évangéliste sala ki pembe ngabi. Prophète le kamonini peme komaki mukuse. Na lobi tete makamona moni ezali affreux nazoko kako supporter yango te oyo nkola lingi atalisanga ezali nini papa nazongi na kibomoto me nazoyoka na matoi mongongo zo yebisangai we na sengi na ndeko aleka na kotangela biso mokanda na Apocalypse de Jean chapitre 21 verset 27 pe na kokoba na message. Il n'entrera que ceux qui sont écrits dans le livre de vie de l'agneau. Salut, merci. Voilà. Amen. Kola pambola ndeko pona lecture malamu. E kokota na elaka na Yawe to na ndako na Yawe moto na mbindo te. Il n'entrera chez elle moto oyo azali suyete, moto azali na idolâtrie te, moto azali na ekobo te, moto azali na masumu na mabete. Mais Bible lobi il n'entrera chez elle que ceux dont le nom sont inscrits dans le livre de vie de l'agneau. Papa tango ngai na ekomona bibembe nyonso wana na se. Papa nazoyoka mongongo moko zo ebisangai. Na mboka Congo nzamba ko frapper na kati na église nzamba ko frapper pardon même basali na ye na lobi nkolo message eza kilo HP Media, la chaîne qui vous édifie.